Boyoka ndenge Ricky Tulenge, joueur ya sika ya AS Vita Club, alobi na micro ya Info 26. Nakomi na Maroc nde joueur nyonso akoma so asali championnat bien na mboka na ye, baéquipe libanda faut esollicite. Mais transfert na nga, joueur ndeti nga boye, joueur haut niveau, nazala trop na baéquipe nationale, transfert na nga namona yango trop mystique. Ntango nako osigné, donc ntongo ezalaki ya toyokani très bien, nayebi nakosigné contrat moko boye, ezalaki normal, namoni babénéfice na nga mpe eza bien. Mais ntango nakomi sur le terrain, namonaki échangeaki yango. Bomoni ata touti préparation na Turquie, nayaki kosala retour. Retour na ngai eyaki mpona nayaki mpona réclamer badroit na ngai na mboka na ngai, po kuna namoni moyen ya réclamer badroit na ngai te. Ntango nazongi awa, nakomopotana na yo, omona ke bateki nga comme joueur libre pa badirigeant ya DCMP. Donc badirigeant ya DCMP bayebi oyo bazali sur le terrain, ezali baseki manzeku. Donc bango bayebi problème na nga mpona koma joueur ya équipe oyo nakendaki Difa. Donc nazali so joueur ya badirigeant na nga te. Ntinga na obeta contrat na nga esili mpona ndo signé une année, une année na DCMP. Mais ntango nasisi championnat, faut nazonga na maboko ya badirigeant na nga, mais bango barapidité bateki nga lokola joueur libre. Donc nayebaki mpe te. Ntango nakomi kuna, nakomi réclamer badroit na nga, baomema nga na baniveau moko boye. Bango balinga nasala bango mosala na terrain. So na baniveau ya bali na biso, ntango naobeta, faut na gagner ya plus, faut na gagner. So naomona na nde ogagner te, ntina nde obenga baprésident GG, naobenga bamosi mbayo, tobanda osola bango tout moment. Nayesi bango naa na besoin ya kozala te. Yango bango kuna, ntango bamoni ça ne va pas, bayosola na avec club, basoli na avec club, yango bateki nga na avec club. Donc Difa, nakomaki joueur ya Difa. Donc V Club asombi nga na Difa. Donc eza te ke oyo Imana moto ateki nga. Natikala omona dirigeant ya Imana te abenga nga nde nazalaki kuna na bamoment difficile na nde oleka. Ezali na dirigeant moko te, mais babosani babolamu nyonso ndeti babiso tosali na ba DCMP mpona koyeba baplace oyo baza wana na bajoueur. So na bakisi ba 1 plus, na kozala mpe numéro 1 bien numéro 2. Donc natiki babien moko boye nde baza na bacoupe d'Afrique lelo. Donc faut bayebaka yango. Mais elo basala nga eza regret mpo na nga makasi. Donc badirigeant DCMP bameka kosoigne na babiloko wana.